Bana mama bozali e famili bota boni bino kuna nzambe apambola bino bongo nga ba jika show ba jika fan ba jika love ba jika families and sister boni pe bino kuna nzambe apambola bino wa bino zaki mondial international mokili mobimba mama kuluta bongo ba faire ba net la paparazzi de la presse autre madi bo solo na YouTube bana mama kolala kolamuka bana mama kolala kolamuka tolanda kibongo makambu ebele ewuchi kolekela biso en tout cas bandeko nanga semeno to bakaka mwa oyo mobimba tozaki kana makambu ya basi bandeko tozaki kana makambu ya basi bakeko sala bakisi babwakani bakisi bango na bango bazowelela mibali basi mususu bazomilela basaleli mibali na poto mibali ingratitude nyo sotu wana elekela kibiso. En tout cas, to souffrir moi oyo. Sujet ezaki kaka ya biso ba papa ba pe maki. E bongo nazo ki mituna ebele ba ya ki kotuna ngai. Tango na moni ya komi mwa 5, 6 mituna wana. Na lobite, boyebi ke mama ishika pour votre formation. Ba tumsuso ba ye ba katenga na sara coaching en privé. Ba tunanga ba yebi ba koyiko témoigner même. Na sala ka coaching na privé et puis na solo la kana bat mususu kaka na bitikela nga voice na zongi sipe voice bande ko ba ye ba msu ba benga ba msu to zo ki tero so la ka mo minute mke na za pe na minute te na so rende minute tango a coaching po eza musala bande ro na nga ba tebele ba tulinga bongo mama jika bebe siko to sala nini mutu mususu so na me na se rappeler bien tuna kinga bi manjika bongo sukusuki mutazu mwa mobali na ye suki mutazu mwa mobali na ye asa sans papier mama jika bongo sukro papier ngo peza nini mutaza mwa sans papier foko sali sa ye mama jika na zongi sa réponse a moko na moko yongo na baki na ko sala kaka émission malamu na sala émission comme ça batope mususu baswa ki temps ya ko tuna ngate bandeko langa na ko tanga pe komboté ba yebi pe binote donc ba question na binota musuza pe ba réponse na mituna na bango ozomona to lo bango en général yango fona banda ko répondre moko na moko selon mukie o nga na zui muta ko kate ta mususu nga o na koloba na lobika mukie me yo pe commentaire na yo e ko sa nini bande ona nga o pe bazana makambo na me bango ba témoigner te ba bombani ba he ko yebisa biso en secret likambute na Bible pe Nicodème azalaki baninga ba luka Yesu ye na moyo azo bare na butu butu azali pe na besoin ya Yesu azali ndokite makene ko yuko solola na nzambe na Yesu po yeba ebongo biso boyeboye Yesu masalu bine bota mambala mibale mazaki docteur en droit ezaki te kebe lo banzambe ta hebe lo banzambe azaki pe mutu mo makasi mais problème ne ezalaki nde ke alinga kya mona Yesu mona ki sagesse ya Yesu eza makasi mena miso batu peut-être batu musu bakoka ba miso batu te yango ayaki en privé donc nazo ko en vouloir bande ko nanga wana te mais on peut bazaka na courage ba ye pe bo esala su ki toko makasi pona ko edifier bande ko nangai ayaki ko sala ke oyali bosot nenga mama ijika siko su ki mutaza na moi papier na ye mutu ozuma mobali na omoko boye otombe pe yango na bandeko tongo ya tuninga bongo nga na lobite il faut kaka na yebisa batu nyonso comme ça bayeba pourquoi boye ayebisinga alobi ke soki moto aza na mukanda te et que okute na momo bali na yo makila na bino nzoto ekutani pona nini bozala te nga bi mama boko kina bino kozala ozana yo na raison baka exceptionnel est-ce que ton coquille français ngonga nayo baka exceptionnel ezalaka donc na règle ya likamunyo so ba exception ezalaka yo kokuta na mbali no mo pasa sans papier moi bogar no moko bo sepeli na ye boko kina bino ko vanda yo ta mse pe si chance que lelo mobali ana abandi ko sala lelo mobali ana azui mo solo manio lelo mobali na su position a bien a sali nini alobite chéri o mona ki passe ponanga azana ye reconnaissant alobi non mosi nanga o mona ki passe ponanga tikana honoré yo ezaba kamoko exceptionnel
ndeko okutana na ngope parce que sur 100% ya mibalo bazaka reconnaissant mama nanga sur 100% na kokene na 90 te na kotaka ka 94 94% baza na reconnaissance te 6% peut-être tam sou 94 kote belé 97% baza na bango bato yo ato salele bola makozong selo bola mte. Alors na ebisi nde kolanga na bi nzamba sunga yo kutana na 3% wana ozala parmi 3% ezo pesé pesaté ozala na chance ozala to na bénédiction ya nzambe ke okutana na mobali moko ya malamu oyo yo salisié yepe azongise lui ascenseur ya retour parce que tout mon andene mibali ebele bande onanga mibali ebele soki toke na bible nzambe asala ki adan liboso donc elo bozobe bisa déjà le commencement po omonye ndakote na moi bible mke po ngape na linga yesu makasi na bible batuna ki yesu masia balobi est-ce que toko komela moi si lettre divorce yesu masia lobi o te babite c'est que Moïse a non sambela te. Moïse a komela ki biso soki mwasi asali mabe, bo komela e lettre divorce. Yesu azongi na commencement. Alobi, oui, bien sûr, Moïse a ebisa ki bino pona motema na bino ya duku duku. Pona makambu na bino ndenge ezalaka, mais au commencement. Mais na ebandeli ezalaki bongo te. Na ebandeli ezalaki, moutu akoki kokabona na mwasi na ye te. Tellement bon ça makambo ebele tellement ba masumu na biso nde Moïse alobaki tokoki kozwa lettre divorce to pesa wale ko baka ya ba force majeure yango penga na ekoyebisa yo au commencement ya makambo tango nzamba saki mokili asalaki Adam liboso ayeko sala Eve ma pesa ki Adam biloko nyoso mokili Adam zaki de chateau chasiko na mukanda na ye Adam asaluka ki vina ye ndenge kalabano sa suna ba mama so ba papa na biso avwa mobali ya bala yo ifoza na ndaku ifoza musala ngani yabike papa na biso mobali nyoso yaka o abala yaya o abala mutafami abala nga abala leki akotuna kaka qu'est-ce que tu fais dans ta vie jeune homme tu fais quoi dans ta vie? Atuna kakaka, osala kanini na vie na yo. Papa nyoso alingaka asassure que mwana na ye kota zokende. Akozanga ya kolia te, akozanga ya komela te. Mwana ne kote azokende. Akozala welele welele te. Ozomona. Ngai siko na koyebisi ndeko nanga. Zwa mobali aza sans papier. Bravo. Zwa mobali aza na musala te bravo. Zwa mobali aza ne loko te bravo. Mais lobi nango koya kolela biso awate. Hein? Koya kolela te. Soki asalio deception. Kangutema ko bela pe AVCT. Hein? Eza pe ka ndenge moko na yo mutolingo botela mobali. Ozana na posa ko bota te. Mais yo wana lingo botela mobali. Olingo botela mobali pona nini? Po mobali anazwa mukanda. Bravo! Eza mabete. Ozali soki amoureuse soki ya mobali wana. Mais bota mwana wana. Lobi ko gogola mwana na bigogote. Okoma tufina yo bolimisanga. Ogogoli mwana ko. Tufina yo nyama. Eh? Lelo na koma mwana pasi. Tata na yo atikangai. Tata na yo ko gogola mwana batuta za innocent. Koko mate otika kaya tambo la bongo baya ko violele biso mwana. Boko la ye yo mto linda ko zwa charge. Obo te la mutu. Obo mba mwana nefu mwa. Po bo te la mutu. Po pesa mutu mukanda. Oli yuko sala mutu plezir. Sala plezir tina suka. So kipi mutu wana lembi na ye plezir na yo akimi kanga mutema. Mama jika peki si ote. Na lobi penda bravo za mwasi malamu. Me kende na ngoti na suka. Soki e bebeli yo. Loba a nzambe e. Eza lokolo kena osomba madesu na wenzi. Osomi madesu oyo ya mabe oyo kota ba nyama na kati ekwe ya kamai. Yo sikoyo loba kaka a nzambe na somba ki madesu wa mabe. To osomba ikuwa nga mabe ufungula buwe eza kuwa nga mabe. Loba kake a na somba ikuwa nga mabe e.
kwangango eza kitoko te kwangango eza ya kopola. Donc voilà, osengi kaka nzambe, merci, c'est tout. Koya te oloba ke no kwanga wana na ke no kozongisa ngo. Non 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 non. Ozomon, c'est ça le problème. C'est ça le problème. Topeki si mutu te tolobi te na mutu te yonenge za bongo fozwa ka mobali envoie mobali za na mukanda tolingi pe koloba ke yebaka deja tia mutu na yoke lelo soki e baby glorifie kaka le Seigneur, dis kaka merci Seigneur, au glorifier Seigneur c'est tout. Okwa koloba na biso te ke boye o boye o boye te parce que makambo wana kosalisa mobali ezaka na ngona risque mutu nyoso sa yebi. Soko yebi ke mutema noe babilaka. Soko yebi ko za muta satoma, obela ke stoma. Ko sala no yangote. Ko sala yangote. Mibali ebele bazalaka reconnaissante. Toke na oya mibali. Bandero nanga, ndero na biso mususa mibali atuninga. Oh mama ishika, ebongo yo zoloba. Batu balobaka deja adage wana l'amour na pa d'age. Yo zoloba ke l'amour a l'age. Eh mama jika omoni te ke ngala lobi na ina lobi boy. Toke na oya mibali ngala bina boy te. Amour ezana age te. Mingi mingi adage wana ngaza na nga realiste bandeko. Na isa bino ngana vivre na planète Terre. Nazala ka sur Terre. Ngaza na nga na lola te na komi na sapena na zamba te na maite. Ngana lobaka makambo yele kaka. Namokil. Ngai soki moto yo lingi nozala no rêveur, to rêveuse, c'est ton problème. Moi je dis ce qui se passe ici bas. Na mabele. To mona ka mingi. En réalité de chez réalité. Moi si soki aza moi moi na moke bobale aza mukolo. Esle kaka. Mobali akomaka moi dengi na ye. O muna mobali asala bozo somela ya zo lengela moi chouchou na ya moi na moke akima ete. Et ça sera toujours. Côté un APC, ça sera toujours quand ma bé. Mobali pas au rappel AVC. Pour moi, c'est un APC, je suis sur le Mobali a commis, je suis sur la vérité, je suis sur ma maman, je suis sur les termes. Ma papa, je suis sur les termes. Au commune, Mobali a commis Ngondo et commis Kolemba. Si vous pouvez compenser Ngondo, on a dit que a commis que ça moi, moi, soit moi, bon. Pour moi, moi, soit nazanga parfaite, azanga yako liate yako melate, pour y'a komi mutaba waniko. A komi mutaba waniko, mazanga besoin plaisir, chaleur y'a moi si pour y'a rajeunir y'a. Abando barré. Mais souka souka peba papa na bakouya kanina AVC. Pour moi, si pe tango mouna ngondou ezo kokate. Tango azo mouna papa souka koti kakabwe waniko. Mama, oko mouna pe jeune fille abando beta beta misu libanda loko la mouinda masua. Andiko beta beta misu loko li pungu pungu alinga pungu loko la banzinjo na eteo bako tarnanda kuko. Awo se lo wuuu makele le moyo kende zate. Ako mika ako diskite. Ebongo yango yoko maka waniko. Yoko maka mwa moko ka anapese sili. Yoko manu kakabwe yoko manu kabwe. Mwa se ako mine ako diskite. Bazara na bango bongo. Oko mwona mobali ando sa nini, ifu ape sarambongo, ifu asala kaboye, mwasa kima yete, po mwasa za zieni. Na mibali peza kana inconvenia na ngo, sikoyo na basi. Me sala ka vice versa. Balobi ya le contraire ya l'amour, c'est la haine. Bon, balobi omonimi ya mwasi eza mobali. Femme, sala siko yo siko soki mwasi po komi mukola mobali. Po mobali so aza mukola mwasi eza avantage ya mwasi. Eh, na ke na bon. Mobali so za mukolo ya mwasi za avantage ya mwasi. Mais siko mwasi so ka za mukolo na ba mukolo ya makasi, eh. Mwasi siko so za mukolo ya mobali. Eh meza ka nde mochi. Yo mto so kipe na mobali, surtout la mibali ya ba kongole. Mama, siko yeba ke mobali siko za mabe makasi po ya lekio na makasi. Muke muke mona fingo mukuli. So boswani wa kutu mukolo. Famine ba ko lingote. Ako banoko kende ko tonga yo partout so ka za mobali mabe. Pour mobali lo kwa yina pour bible salama bongote ada botama liboso eve sima donc c'est comme ce que lingo sala le contraire si porté nga mama jika non petit so ponani hmm pour bino boyo ko tunanga ce que lingo sala le contraire si porté ma finga comme assistante sociale koma ko s'occuper na mobali wana po ezandenge wana ando ko salelo ba caprice et pa na yo peut-être ko ba no mona mbongo ne malamu te sokaza mutamala mute ando pesa ngwe pa petite fille
yo za mama mukolo e pa na yo za lokola et puis mi bali ba congolais koleka no yete bata mangala nyoso angolais mobali ya Congo Brazzaville Congo RDC baleke la mungwa donc ndenge zali bongo kozala no mukolo na yete ya ya même ya 50 totaka inanete ata ya 6 mois kozala mukolo ne ya 6 mois te so kaka ata ba mois donc exemple ya botama na 2002 na janvier yo botami na de, na 2002 na na mars et sili oza mukolo na ye po yo ko sambula liboso na ye alors akonyo ko la yo pas possible mingi baza bon siko baka exceptionnel peza soki otombe sur 100% ya mibali to basio bazara mikolo ya mibasi musika mikolo mbali basuka na AVC siko pona sur 100% kaka kuna ya 2% oyo mona ke mwasi abimina AVC te mobali abimina AVC te sala siko choix na yo siko problème ezani ana poto basi mingi na poto lokola balati ba pantalon aboti liko bakubo kati sape mabumu bakomo sel sape mabeli to bakenda ka sport abatela libumu pona ye lokola batela libumu ke azaka mwana mukie ezala libumu neza pla ozana bana 4 mwana liboso azana 20 ans oza mukolo mwana liboso azana 18 ans oza mwana liboso kokisi 12 ans mama oza mukolo banda kokebisa ezala ozali libumu pla ezala ozali mabele telema mama okoli epa ya mobali soka kutyo kaka tana mwana 8 ans azomono deja fimer eza ba comportement ya mibali ya bata mangala alors mama bref soki to kokene soko yebi ko so boti hein sala kaka mwa keba po mibali na biso ya bata mangala baza compliqué soko za mukolo na ye ekokozo ba problème eza loza na tai. Dans tout ça, basi mingi o bazara na na problème ya kozana mabala ya ba difficulté, mabala ya humiliation, basi mingi basatandaka ke mobali a changer. Ou soit na prière, ou soit na espoir, ou soit a sombrer na alcool, ou soit a koti ba musique, ou soit a koti de mutu 4 mutu po a satisfaire mobali. Soka moni ezo kokaka ta zuibana na ye moko za bonheur na ye moko a placer bango. Ba misusu peto moni ba komi tina po ya ko tika passe, akangi miso a passe passe, balale la ka ebana. Donc, po avanda ka na libala. Bon, eza loko la obsession moko boe, de to utu ko landa, ba vérité. Eza obsession loko la envoûtement moko bo loko la kindoki. Eza sikoyo na basi bango moko ba yebake. Ah! Ndenge to yoki ba masolo oyo. Na luka nzambe. Bo, baka mususu pe za mibali mususu bazoya na bakisi kokanga basi. Basi pe bazoya na bakisi ba mususu kokanga mibali. Boko ba koketa amukolo, ndeni mobali alingie, jamais alingie ta mususu atouche na ba gri-gri. Ta mususu pe za ka coup de foudre. Ndenge bako ya na poto nde bozoro baka rita wana za mukolo ya mobali kokete pa za mukolo ya mobali mobali wana nasalika shwa ya mwasite ngam na oyebi sabino mobali wana salika ka shwa ya mwasite eza la koketa bomba nzoto eza la libumu pla eza la sali ba tendresse mukolo kokuta na mwasine ya mwana mukie ya malamu ako kiende siko eloko nye kozala koketa kozala na vantage po aye poto ako luka mobali na ye. Mais si koyo rita désavantage bati akeko luka mwana na ba in vitro na partout to ko mela bakisi aboti mwana mais ba bakisi li charge mususu ya mwana sans le savoir. Ata mbongo na poto eko bakisa mame. Tika ka mwana ane pa batu. Batu ba simbe la ko mwana. Olingo kende boye na poussette na ba age pe ya ba karin quelque. O tourner boye poussette yo mto so si sa ki vi e komika passe. Ola mukasu 5 heures na tongo osukola ramona noko nokotika ena classe ti ako kisaka 18 ans ezalia wate tam sokoza na bomo ito na bomo ite okotika mwana toyebite ba mama pona kosuki sa to 8 heures aussi sa nyoso te mundele aleki kaka parce que mundela kalikila kalubi ya mobali to ya mwasi nabi mundela mwasi to ya mobali kalikila kake na ko bando bota na age so ya 23 ans ti toko manga 45 ans na tiki ko bota to toko manga 40 ans na tiki ko bota
parce que na komi siko ko sala vie na ngai na boko liba na bana bakoli na komo sala vie na ngai mais mutu oya bato mangala ba, ba biso ba friquet to bandela na biso vina era ko bandela te omuna na 50 ans mutazo bota mwana po obot ko leti na 60 ans akoza na 10 ans mwana za na 60 ans 10 ans mwana fo ke na kotika na ekole biso siko to yeba ka ko se kontrole te to yeba kate ko fixer limite a vie na biso to bandela ka vie à tout moment à tout le temps mais boye ba ke na basi nyonso ba bandela vie na ba age ba 45 ans la plupart na lobi nyonso te la plupart vie na bon izaka ki torote mi bali nyonso ba linga bana mikie na ba age ba 50 ans lelo yo ba vie na bango za malam te ba koma ko beta ba dame ba msu ba zoa AVC. Donc basi opé ba bandela vie adiana bana mikolo mikolo bona na libosa koza na 25 ans ya zui olazwa mobali moka mukolo ba vanda ya zui mobali ya mwana mukie bana basi na basuka na AVC basuka ka iolela tamu suba suka bango mo na kata parce que mwana na mukie l'état zora mukanda l'état sala magamosa memieti na 55 ans na 55 ans na otalo lisusu et comme elio iolela lo mapendo za na chance mon exceptionnel bande ko na ngai mibali pe oyo na age ba 55 ans 50 balinga bana mike toko mana 60 aloba mata balembaka mingi bazwa pe ba AVC mingi pe ba baby sa mabana bango bakoma ko beta ba dame na kwe ya mwana bandeko ete ya yo yo mtozo bandela ka vie vie ezo kende liboso l'âge avance to mona na ote mutu mwa sana 45 a nzamba lo bine na zongi sio na 42 ans te nzamba bakisela ka batu mukolo o umela ndenga bakisela mutu na bible mikolo o umela me ozonga simate donc ozala mobali ozala mwasi la avance ozozong asimate ozo kende liboso alors sala kama kambo ya batu bazo kende liboso kobosa na teke nzoto pe ya mutu elembaka nzoto ya mutu elembaka ba organe tozara na ngwe koma ka pe faible village alors loba ke soko bota te na vie loba ke soki ndenge nini te me kozara na bitidite yo zo avancer yo komi tam susu na 42 ans oke no kozwa ka mobali moko ya 30 ans ozo loba ke l'amour na pas d'âge ça c'est faux yo pe mutu sana bitidi ya kobokola ka mibali zela AVC na yo po mibali ebele basara na bango reconnaissante soko zui ya reconnaissant kaka nzambe naebi ke na répondre na ba question na bino nyonso te po mutu moko akokaka te liboko moko esukolaka elongite bandeko na nga mosusu pe bomeka kopesa bango conseil yebaka ke kozwa mobali ya mwana muke to mwasa mwana muke AVC ezolanda yo kosalisa mobali toba toko botela mobali a moins que mobali apena ayeba nzambe mwa moins que mobali ana penza azala reconnaissant mingi bazaba o reconnaissante er bosara makambo wana bozana kati ba couple bongo boyina ka mama ejika bebe soke yindeli bino nde bokomi ko yakoluka mama ejika tala boy bozwa mayele bandeko nange za bongo te avule clavier